Madame, Messieurs, bonjour, bonsoir. Cela dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez à travers le monde, à travers cette grande chaîne Africa Original TV avec Jonathan Kiakou. Merci beaucoup. À travers le monde, nous vous abonner massivement à Africa Original TV avec Yemoko, les grands cordons, les grands DG Jonathan Kiakou. Merci à Trésor La Tigre, Nakatia. Hein? Voilà, merci na Trésor La Tortue na kata Irlande on zama pambole sikozali na sengi vraiment bandeko bo s'abonner massivement. Boyebi ndenge balobaka na mboka na biso depuis le 30 juin 1960 mboka na biso zo parcourir plusieurs crises dont la principale ezali la crise de la biso ezali politique. La RDC a souffert na problème, il y a légitimité, il y a pouvoir au Komona, Oyazuboye, et ils aura toujours. Alors, nous avons déjà organisé 3 cycles électoraux 2006, 2011 et puis 2018. Nous souffrir toujours de la crise de la légitimité. Alors, pourquoi c'est là? Mais en gros, le Nalingi, Awa, et un siège, il y a décidé pour te bêta masolo mamatali. Vraiment, en Bokanabisio, situation politique, ndene kokende, tout comme on a koto makambo ya seni, koto makambo ya ba sénateur, koto ba jeep, ba 500 jeep pendant que mboka eko souffrir na crise. Il y a pandémie oyo to komona donc liate pourquoi pas mbongo on est à 500 jeep et 50 000 $ à chaque député ba kotongoto ba école. Na ngona to kobeta ba solana na moko ya molobeli ya lamuka vraiment oyo to ko benga ye le fou de Fayulu na kiko pesa mbote mingi. Bonjour fou de Fayulu. Bonjour mwana mboka. Na bonne santé. Santé ezali malamu kaka na ngolu ya Fayulu. Santé ezali malamu na ngolu ya Fayulu comment? Oui na ngolu na ye parce que yende ali sauveur ya Congo parce que tango na koyoka tango na benga ka kombo ya tata na ngai. Tata na ngaso na beleli kombo ni na lala ka kitoko ndeko ata na le fufu tata na le lokote. Na ko se sentir très à l'aise parce que moto akoluka ete développement ya mboka lobi moto akoluka ko sauver mboka na ba jeu politique na ba danger nyonso ya li tata mokonzi ko le président Eli Martin Fayulu. Très bien, merci beaucoup fou de Fayulu. Pourquoi même fou de Fayulu? Bon, babenga kanga fou de Fayulu parce que moi na Lyon s'appelle Lyon. Tata nanga ali Fayulu ngana ali sko fou de Fayulu. Nali liboma na. Et le rôle ne motive yo lelo oyo ozalana o tchabenya conviction na yo et pas ya président Fayulu peut ko benga président élu pendant que biso to yebi Seigneur loba ke yende a gagné kiti amaki deuxième. Tende ko tango ko loba ete mpa dimaki deuxième. Na bibembe ba kozala contre yo. Na bato ba kufa ba kosekwa ba ko loba ete yo kokosa. Tata mokonzi ekolo o koyoka le président Eli o alaki légitimement au peuple congolais o alongaki ba élection massive ma komona ye le président Eli Martin Fayulu Madidi nde komona keno yenda ali tata mokonzi ekolo eloko elandisanga ye o elingisanga tata wana ezali projet de société pe ali vision na kotala ba imboka yali vision pe ali projet de société tata mokonzi mayele wana ya ye tango kotala yango bolingo wana ya kolinga mboka nde kotisanga na mozindo akolanda tata wana yango wana ndeko. Très bien, merci beaucoup. Alors bino bozali base ya lamuka ya commune biso tozali base ya lamuka oyo kaka quartier 3 bisuko yo kaka keno mama ya bantene nyonso pa place de la résistance ya Congo mobimba bisika o ebandi na chango biso nde twali ba mama twali ba tata ndo komona ngai molandisi mopanzi sango fou de Fayulu to uti nde kuna ndo moni toye awa pour que to pesa sango to tasa ba imboka ete bakanga ba mukaba na bango malamu parce que bitumbe ali ko banda. Très bien, merci beaucoup. Je vous rappelle mesdames et messieurs azali moko ba mobilisateur il y a Lamuka, il y a base à Lamuka, il y a Tchango précisément dans le quartier 3 sur boulevard Lumumba hein? Boulevard Lumumba. D'accord. Alors fou de Fayulu le loto komona makambonde koleka to komona koto yo ba koloba seni ezali taillé sur mesure bino bosala ki moi résistance bokenda ki bakanga ki ba ya bino mususu na ambassade yani alors d'abord bokenda na ambassade des États-Unis pour na kolakisa nini pour makambo etali seni pourquoi vous êtes allé dans ambassade wana? Merci mwana mboka tokenda ki kotalisa ba imboka ete pe comité international pe ba imboka nyonso ba banda kolanda biso tokenda talisa bango keno
mosala oyo Mike Amer ayaka kosala na mboka oyo ayaki ko continuer pe ko kamata idéologie tilombiste et idéologie kabiliste akoko ba dictature wana maître yango akolanda bango ayaki kosala kopa ba minéraux na intérieur ya mboka na biso Congo kokende kotakisaka ye bisika batekaka minéraux wana etekamaka na prix combien ndo mosala o Mike Amer ayaka kosala na mboka na biso yango monaki atanke bayiba résistant atanke bayiba panzisango ekolo Congo démocratique bato oyo baliba maboma ya tata mokonzi ekolo Martin Fayulu to bayi tokofanda te na ndako esengeli tokende wana na ambassade wana soki bakambi la pulusu bakoya kopanza biso baya bisika wana pour que trop c'est trop on tue nos frères tokoma bababa o fachi bidon Fachi béton. Ali bidon ya 25 litres o eza 100 ma eza polele ali béton te soka alaki béton alingaki alakisaki béton na efufa masango elingaki kita alingaki alakisaki béton na état de droit ya solo ekota alingaki alakisa sécurité na este peuple à la kimia mais sécurité na est ko kende pe progressivement ye mo azali kuna na Ituri azali fachi bidon Ituri ba kokufa yo ko ba sécurité ko tuwa aza kuna ko contester pas kondima armée wapi ndeko aza kuna wapi ndeko problème ali moko eloko bato ba koyeba te ali légitimité ali na maboko ya Chilombo te ali illégitime ali mokambi moko ba nommé ba tiene sika wana peuple ali na confiance na ye te yango komona nyonso akolobe kokena mai asala boye enga basali ngai boye nani atindaki abala na camarade Kabila yango maître wana lobaka na bayiba kongomane bayiba résister a Tchango boye Kabila alingulu ya mobali Chilombo alingulu ya mwasi tango ngulu ya mobali atie ngulu ya mwasi zemi babotaka bana ebele bizeki faut de faire le pardon tous en un concret bino bokoloba ke abala na ye alobi a protéger parce que depuis mboko ebanda nanu tozwa un président alongwe na pouvoir te azape vivant et c'est sengote comme on ndeko Kabila a passé qui pouvoir pacifiquement et puis aza envie tout le monde c'est une fierté pour le Congo. Merci mon mboka yo lobi passation de pouvoir ndeko passation de pouvoir au monde en côté Angola passation de pouvoir na Beni na Benin au monde en côté en Afrique du Sud, on a passation de pouvoir. Est-ce que le peuple a contesté le résultat? Est-ce que le président a fait passation de pouvoir? Nandeko a kotaki, alelaki kanon deko yo, abimi a bloqué nga. Elle est passation de pouvoir chaotique. Bakenda ki na tricherie na fraude électorale. Ndaka mataki bo conseiller peuple. Lelo oyo ndeko yoka lelo oyo Kabila lobi na ye na kochoza la président kasi parlement ya ngai ba soda ya ngai nyoso ya ngai yozala ye pandimi akondima na kibobolole parce que Kamere nde akena ko influence lelo kaka ye na lipasa ne Kamere na boloko atikali mo o Kabila ko bloquer Kabila bi bon sala union secret asala union secret Kabila kamati ba soso bambisi ne mususu atinde pa ya Chilombo Moussous atiki koto pa ko sa peuple que na ali l'opposition na ali pe na majorité otango seni partage ya gâteau ya seni comme on a ndambo ko na présidence ndambo ko na opposition ba partager ba ko sa peuple ndire ba ko yo kanate ok ba aller ensemble ba li moi sina mobali libali ali na bosambo ndeko ndo moni tumba ongai na ba yiba kongomane ba kolanda biso to ko bunda to lobi ete pour que to que ma ponomia kitoko pour que lobby bujoba o eleki na 2018 ezonga te boya tokene na lisolo na mesa to reformer lisolo na mesa nani na moto boko ndima te ndeko to sengi Chilombo te to sengi nani to sengi bayiba kongomane nyonso o kongomane baza ba institution yoka na koloba tandenge yo koloba na terme que to sengi parce que to lobby peuple a lobby ba mibi pouvoir ba koyeba te ba kolanda te ba ko kipenyo sote yango to mi kititi na se to bito senga bango ba ya na mesa to solola to bana ko réformer ba loi o ils ont empêché que non motolobi a postuler to motomoko sala boy to ke na mesa après to ke na ba élection moko ça crédible pe transparent ba élection moko bo o ezali e kolakisa image pe mutakala mboka na biso na lolenga malamu o ya Dieu to bi séné za l'indépendant biso ba politicien ba politicien to tikala kaka na terrain to beta balle o yebi ko beta moninga likofi abeti o yebi ko beta moninga droite abeti c'est na sa makambo na ye so babi mafuta mbila zui kaka mafuta mbila zwa so ba lobi Chilombo azui kaka Chilombo pour que lobi to zonga na ba contestation ndeko na constitution mboka na biso koloba nini banda Congo e banda kino lelo toza na crise ya légitimité na mboka na biso c'est ça
les causes ou les mal oyo ezoboma mboka na biso bakonzi bakotya peuple na bango confiance te neti Tshilombo ndeko lelo koloba ete akita par exemple na ntango nani akoyamba ye nani akokende na popularité tomoni kuna este ndenge asali te ndeko yamie makasi ayoki bien olobi na este mais ofundi kaka Tshilombo ngo kaka yo moko obosali ke toali na mama oyo corona ezali ake na bunya asangisi plus de 150 personnes. Est-ce que corona ezalaki te yo no contact de koto compter 150 personnes na ba soda ba telemi na minduki kaka bato bali te corona ezalaki te tango yoki tata mokonzi ekolo Martin Fayulu kokita kuna na Malueka na terrain régie dimanche Tshilombo azwi palopite na molobeli ne molante mwasi na ye mosusu ba kobenga na kombo ya Ngobila ake koloba o rassemblement ya 10 personnes 20 personnes toboyi bako banga nde terrain tant que bayebi kono baluki makambo na seni peuple afongoli matungo dingo alobi te na kotika tumba tata mokonzi boye te esengai na bunde tumba oti na suka ndo moni bako banga tumba wana e ali corona tendeko o ya biso tata mokonzi azwi vaccin o ya biso tata mokonzi azwi vaccin batuni Tshilombo ndeko ekokamwisa ngai babi o ali tata mokonzi ekolo moko foza la responsable kende ko zwa vaccin akobanga okezwa vaccin mais akolinga ete peuple azwa yango mpona nini ayebi ke no vaccin ezali mabe eza obligatoire te elivre ndenge ngai fu de fo na alia so na bi lelo nakezwa vaccin ezodépendre mpe na corps na ngai peut-être nakozwa yango ekose manifesta te eloko te mosusu akozwa yango ebeti ebukabuka toyebi baréalité ya vaccin na mboka oyo ndeko problème ya liboso Tshilombo akoki korégle ezali social ya bacongolais komettre sécurité na este wana ezali bathéâtre badiscours bacampagne électorale akosala mais campagne électorale basala yango kaka na élection tolobake ndeko Félix jusqu'au jour d'aujourd'hui azaka na phase ya campagne avant baélection azaka promesse ndeko aprometa bayi este nakoya kotia état major ekuna atia yango ndeko aprometa basoda deuxième mandat wapi ndeko na 2023 babi yekaro ndeko Kongo eza zando te Kongo eza wenze te ali place okesala discours ya Kamundele te Tshilombo asala deuxième mandat na mboka oyo tout est possible par rapport à quoi ndeko première 2 ans nano ndeko Tshilombo asali na mboka 2 ans 2 ans Tshisekedi asali ni akongi basole yokana bisayo bazo justifier moi échec na bango par rapport corona pesala ki corona esali makambo ebele ekangi ba makambo ebele ndeko est-ce que Congo eleki Afrique du Sud Congo oyo eleki otoko benga États-Unis na corona Congo eleki Chine obi combien de morts o bakufi na Chine kasi ba chinois bakolia bien bakotangisa bana bien bakozala bien misala ezali kitoko misala eza kitoko kuna membongo biloko oyo ekosala misala eza kitoko kuna bakoyiba ngo na Congo bakoyiba ngo awa mais bango bali kitoko biso koto tobubuki tokosala musala ndike to ali ba réfugié mais to ali ba vrai ba congolais ezali corona te azali incompétent Tshilombo a mis se préparer na pouvoir été il y a ta yo ndeko o gérer ta boutique ba biscuit te na ba bonbon te o moni kaka ba tio na magasin ba chino teka o ko gérer ndenge ni lelo Tshilombo akotala akoyeba te na kobanda pila kosukisela wapi wana munoko moi batasa nzete ndenge balobaka ngana kosala boy les peuples lelo ekomi les bidons d'abord les ventres d'abord ekomi les seaux de moutons d'abord bako dépasse ndeko kalate okoyoka bakobimisa so tokangi bato hotel bayibi mbongo basali boy tango bato wana bopesaka bango ba marché est-ce que botunaka peuple c'est là ba ko kanga bato wana mbongo na pe ko zonga libengale mais motuna yo moko mituna motuna wana tango bazwi mbongo ya projet epa ya Tshilombo epa ya ministre batikali koloba na peuple te tokende kozwa mbongo boye tosala boye autant te mais tango koyoka kaka ministre allié ebimi yo badetourne autant bachiffre komi kobima lokwa te tomonaki ya Kamere na tomoni ya Willy Bakonga mais toyebi te mbongo bakangai na Willy Bakonga est-ce que zongi na trésor public mbongo ezaki ya Kamere na Jamal batiaki na boloko bazongisi mbongo mais peuple akokufa nzala mpona nini fufu na masango ekopola masango ezopola na bukanga lonzo oyo bakoluka bakanga matata mpono masango ezali ti sikoyo bakotuna ministre agriculture bayebi se quand est-ce que okotinda belema bamatériel ekende kozwa biloko alobi wana etali biso te un ministre ya agriculture abetali ye te
ya lingi peuple souffrir na nzala masango ezate peuple akokufa nzala ya kolia ba shawarma akomela ba champagne kuna na pullman peuple akonyoka après yo comme 6 peuple zoba oyebise na promettre na kosala boye lobby na 2023 to si bango boye cette fois-ci peuple afongoli miso soki ba ko kansa maponomi oyo ko ndeko biso to kosima manduki pona mboka oyo oh aussi à Mandoki Yoko le président Martin Fayulu Azamoto ya paix est-ce que atindi bino bosi Mandoki était alors na mitu na ngezali boy au cas où na 2023 parce que la liro font le show to comme na lokola makamango lokola et ko pe ko sala pété au cas où élection exacte na 2023 bino ba imboka la muka bo sala nini soki élection exacte si l'ombo pa ko sala te c'est lui le président de la République aza président ndeko azali mwasi ya Kabila vous en a preuve naza na preuve bisika babala na basala alliance yo mona te na discours moi si politique mwasi na ye pena ba vivaka pena ye ata na politique baza ensemble yo koyeba te ndeko ali mwasi na ye soki élection eza te Tshilombo pe kozala te ata siège moko ya IDPS na Congo pe kozala te pays ekozala ndenge nini po yo koloba ekozala te parce que c'est lui qui va organiser les élections papa même le comité international wana okomona bavandi wana basalaka parce que peuple ezali soki peuple ali te ye pa kosala mosala te c'est-à-dire lingi koloba nini toko utiliser article 64 de la constitution ndeko bamalien ba utiliser article 64 ya mboka na bango babi lokola yo omoni biso to ali bazoba na yo Abubakar Keita babengani pe bangombi bakange bacha singa ali preda azaki na basoda azaki na bato nyonso bangombi ndenge nini ndeko bongo yo Tshilombo outi lobby oya awa na Congo lobi ete ngai nde président de la République o sasa biso baventure ba ete lobby élection za la tende ko to lobi ete soki kokufa to kokufa po Tshilombo atika na mboko mais soki élection za te tu serais du peu na pouvoir au la te bref idi to peso 3 jours omoni makambo ya loi na bango basali wana omoni makambo na bango bakei ko sala na cour constitutionnelle o ba ko préparer wana pour na fraude électorale to so panzango kalate ça dit quoi omoni makambo ya loi oyo loi le tondo la wana lorsque ya seni ekei na assemblée nationale ekei na sénat ba approuver ngo mais toujours c'est la promulgation ngo pa ya président de la République ce qui ce président a signé ngo Pino Bogosala Skoni. Ndeko Motuno no ali kitoko na 2015-2016 le 19 novembre ndeko yo mona peuple na balabala te o mona peuple na balabala te o bosana pe gaz lacrymogène ndeko wana ezali ba chouchou wana ezali ba biloko toyoka kayoka kango ezelo kote ba maleso ki bazoki mama sasi te bongo toki magaz tolobaki na bango boye ndeko lelo oyo makambo ezoleka na seni makambo ezoleka kuna d'ailleurs soki balekisi parce que l'assemblée là est crédible peut-être assemblée est nommé même ba sénateur bazali nommé ba uta pa ya Kabila mutu azaki majorité za Kabila bake ndeko pona ko lakisa que non ali partage ya gâteau Kabila lobinga na kozoba poste bo Tshilombo binga na kozoba poste bo basali partage ya gâteau et la kisi mokili lelo que non Tshilombo oui babala ni penda peut-être troisième grossesse pesoya tango tata mokonzi ekola alobaki ete c'est la deuxième grossesse na ngambo ba taliban na ngambo aida pasa na sa nzete balobi o Fayulu abeli malade o Fayulu asali bo lelo ba comprendre que Tshilombo ne mutalaki ko bela malade ya motu o comprendre te Kabundi na Kabuya ba memaki Tshilombo na CPP elle a malade elle a kisi ba médicament ya malaria ne hémorroïde ndeko tolingi koloba boye tolingi koloba boye problème ya loi na 2015-2016 esuka na Sénat kengo asengaka bandoa lelo ekomi na Sénat te Tshilombo signé peuple azali eleki no na Sénat tozaka président premier lieu lobby okomona biso na balabala action nini boko prévoir déjà pona makambo oyo ndeko tangu soda ke kubunda na monguni na epsaka eke noko nazo préparer boye soda ke na monduki te soda soka zoke tumba akena na ration te tokolo bango kaka tango bokomona biso na balabala ndoko yeba ke no toyena monduki boye toyena ration boye to sali boye mais to ebisa bino pour que lobby bocha ba pulus binga na benga ka ba pulus te nga na benga ka bango
bangulu ya Chilombo na Kabila. Parce que ti lelo même la police ya bakate rôle na ye. Lelo ba policier ba koma na bango ba électricien, ba koma ba mécanicien na ba pince na balabala. Yo mona kate. On a là ça degré ya mboka. Oh, ezola ki sa déjà motakala ya mboka bisike ali. Très bien. Botu nelanga Chilombo. Ndeko yoka. Botu nelanga Chilombo. Atangela yo nombre à la police ko bazena ville province Kisasa. Ayabita? Ya yebeza ba service des alliés. Oh papa. Service ali bourgmestre a créé société quelque part mbongo ekota ke pa na ye. On état de droit. Ndeko. Ezate président Zali moko na Congo. Kombo na ye le président Eli Martin Fayulu. Coordonnateur ya Lamuka Azali moko. Kombo na ye Adolphe Fumupa Muzitu. Bazami balete. Très bien. Est-ce que mon ba Fayulu mi balé na mboko? Très bien, merci. Kaka moko Azali président Eli Martin Mbouna. Kaka moko. Merci Foudé Fayulu. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je crois que vous avez 30 secondes au Loba. Nini Baimbo Kabakoko retenir na passage na yo et aux lancé Nini ba jeune tout le rôle appelle le rôle yo pour na réveiller bon gars moral esprit pour na bien-être ya Congo. Merci. Nazo s'adresser na Baimbo Kanyonso Obali libanda ya mboka pe ba Obali na Congo démocratique ya mboka na biso Congo awa pe ba Obali na est bande konaso basili ko kufa longonia na ba famille wana nyonso ba kolanda biso. Pe na kotinda esprit moko na ba jeune na biso Obali ba benga ba résistant parce que nous ne sommes pas l'opposition, nous sommes des résistants. Résistance ngonga yango ekoki akobundela mboka. Ngonga yango ekoki totele masike no akokufa ato sali fier ndeko ato bendi baboto abeda suka kokufa lokolo ebi kokoda yaka sere mukaba to bundela mboka ndeko na bino fu de fond to koloba yango pe bandeko bali libanda pe bandeko bali na kati bo soutenir et ba résistance sur le plan moyen financier, sur le plan moyen matériel, na ba moral, na ba nyon surtout ba conseil pesa malamo, pe bandeko na bino nyonso bali na kati ya Congo awa, bo mobiliser bango pour que journée à lobby mardi, pe na journée à lobby ya mercredi, to ali bituma na balabala, moto akotika na ndako alite. Mardi mercredi biso to ali na balabala. Ba o ba koli ka ba zo résistance na niveau ya Changu. Makambo ya seni oyo to bengi éponge otolale la ki ali seni. Ce qui totel emite Chilombo na Kabila bakomema bakokoma lokola ba criminel ya mboka na biso Congo et senge to bimisa ba criminel na bakende to tika na biso bana Congo joie résistance à Changu na nzela ya singa oyo na kopesa plus 243 85 049 81 01 plus 243 85 049 81 01 wana aujourd'hui biso en tant que fou de Fayulu résistance Changu Nanzela ya Singa. Merci. Très bien, merci mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je crois le plaisir a été pour moi de recevoir Yangande Fou de Fayulu azali moko ba mobilisateur ya Lamuka d'abord moni yazali El Chango alobi sika wapi bakanga masolo donc bango bakanga ba rebelle à l'époque là ce sera musée bakanga ba rebelle. Merci à la grande équipe qui m'a tenu compagnie. Merci na DG Jonathan Kiakou nzema pamboli sikozali. Merci na Yemoko na kata Irlande Trésor la Tortue nzema pamboli sikozali. Merci na bandeko nyonso openda. Alors continuez à vous abonner vraiment massivement, vous ne serez jamais déçus. Nous allons prendre une information réelle et vérifiable pour vous dessus. Merci beaucoup. Alors, ceux qui aiment nous quitter, prochainement pour un autre numéro. Ciao.